Le plus grand musicien congolais numéro 1 lelo, le plus grand peut-être pas, mais le numéro 1, parce que oza numéro 1 elingi koloba te oza le plus grand. Donc Gims, Mona maître Gims, grand prêtre ya musique na biso, abeti Stade de France, mokili ndimi sans tricherie. Wana nde tokondima. Wana soki buzoba na bango, batata mikolo mpena bofandi mpo olobaki véritable numéro eza mutu songolo to pakala. Moi je vois, nayebi te soki baocomprendre makambo baosala to baocomprendre su te. Gims vient jouer au Stade des Martyrs. Tu es congolais, né ici au Congo Kinshasa, tu as évolué en Europe, plus précisément en France. Tu as débuté ta musique en France. Aujourd'hui, tu as pris beaucoup de trophées, je n'en disconviens pas. Tu es un artiste et musicien excellent et je vous invite de venir se produire ici au Congo, au Stade des Martyrs. Fait le plein comme Fally Ipupa. Ye moko Gims wana atiraka chapeau ba le moko balobango aevita Fally Ipupa na concerne na Fikin et plutôt na, comment on appelle ça, na Côte d'Ivoire. Invité Fally Ipupa, alobi que non, on a regardé le vieux ici pour le tozala mpe ba Gims oyo totalaki bango, bainspira mpe biso et tout. Lelo tozosala mpe musique oyo tolandi balokolo na bango. Bato bozoganga que non, aza danger, bato bozoganga que non, aza numéro 1 et consort, mais azo respecter oyo wana aza vie na ye. Ntango nauta Bukavu, c'était un dimanche. Mbala moko, moi aussi, j'étais invité par l'ambassadeur français ici à sa résidence pour parler de l'arrivée du président français. Ah, tu as été invité. J'étais invité et on a parlé de beaucoup de choses. So alakisa melo bakomelaki ye ke nani, gouvernement française ekanisi mpe ebenga eintéressé l'artiste qui est Innoss'B pour accompagner Macron. Ce n'est pas, c'est de n'importe quoi. C'est-à-dire totika baconnerie wana. Gims azwaki wana nzela appel, parfois ye mpe Innoss azwa wana nzela appel. Non, ye alobi bakomelaki ye, ambassade ya France ebengaki ye, consort ekomelaki ye, parce que bakobenga kaka na telefone boye te. Wana eza quand même France, eza lokola Congo te, nyonso tu bakomaka. Fabregas auto rappeler biso abike no Werrason abeta deya Masamba Débat wana avant Fally. Botika olobake Fally aza moto ya liboso akebeta Masamba Débat. So ye Fabrice atikali ne kaka mutu, misike ekomi ezopesele su te, akomi ni kaka mutu abanda soki koya kopesa bato baautocritique na ye to abanda osala bacritique na ye. Non, misala milobela yo kolobela Wera te, mpo Wera asali oyo asali mpe Fally aloba yango bien que non, Ventone Venkoi, Papa Chéri, baza bato oyo basali makambo ya danger na mboka oyo. Oh, Fabregas avant kende Maison Mère, il est passé par F Victime. Lui-même il sait, akobos histoire baboya babosa, parce que po ayemba nde na disque te. Ntango aya, eloko esalaki elongolisa ye ezalaka nzembo moko ya Fally ya, c'était la chanson de l'album, c'était l'album Droit Chemin. Eyaka nzembo moko boye, abanda kokoka yango koyemba yango bien te, c'est-à-dire Ka nde Fabregas ayemba bongo. Abande koyemba yango bien te. Ntango répétition soki esilaki, ye abimaka, asubeli soki miri, soki ya général moko, soki ya colonel moko boye, nde bambila baye soki bakangi ye. Soto bakangi ye nde soki bakomisi sango pa Fally que non, prese bakangi petit oyo autaka Matete wana mpo asubi na nini oyo banini ti Fally. Siko soki agangelaka so mpe nini, asengi excuse bani mpo batika ye nde kolongwa mpe kobima wana mpe ndenge mpe kolongwa nde mobimba longwa F Victime. Succès ezalaka lelo oza nango, lobi succès eke epai ya mutu mosusu, lobi succès mpe epo elongwe epai na yo mpe eke epai mutu mosusu. C'est normal, le succès est éphémère. Succès tikalaka libela libela te. Lelo bawera bayaki na basuccès, lelo so oyebisi Wera abeta Stade Martyr, akotonisa yango te ndenge atonisaka à l'époque. Lelo so oyebisi JB abeta Stade Martyr, akotonisa yango te ndenge atonisaka à l'époque. Oza sûr na maloba nango? Mais je te dis, même ata bango moko, soki JB afandi awa, oui, Zakari Mwamba parle de vrai, il parle des choses vraies. Aujourd'hui même ita na tie ofele Stade Martyr, nga JB Mpiana na tie Stade Martyr ofele, nasala ta promotion pendant 3 mois, 4 mois to même une année mpo nabeta Stade Martyr, nakotondisa te nde natondisaka na 2000 ans, nakotondisa te nde natondisaka na 2001 to 2002. Que vous êtes nombreux en train de nous regarder à travers notre chaîne de référence Congo Mokili. Bonjour, bonsoir, ça dépend à l'heure à laquelle vous allez suivre notre émission. C'est votre humble servante Fallon et Congo et Congo Yaba Fallon, toujours derrière l'actualité. Tout le monde, la vidéo, ils ont circulé et belé. Cindy Le Cœur na Kofi Olomide, eh pardon, Cindy Le Cœur na Mama Wiva, la petite soeur ou la sœur de Kofi Olomide. Tokobeta mpe masolo ya Fally Ipupa par rapport ya événement na ye ya Stade de Martyr, Stade de Massamba Débat, comprenez-moi, na mesana na Martyr, Stade de Massamba Débat ya Brazzaville, epai wapi akojouer le 27, hein, le 25 déjà Fally na Brazzaville. Tokomeka kosolola mpe masolo ya Bill Clinton, Bill Clinton par rapport ya album na ye ya No Stress. Tokosolola mambo ebele ebele oyo eza actualité. Nayambi bongo moko ya balobeli, mopanzi sango, voilà, moko ya bajournaliste, mopanzi sango, aza bongo attaché de presse ya Bill Clinton mpe tokosolola na ye par rapport ya makambo ndenge ezoleka. Voilà, un grand merci na sœur na biso Gladys, hein, Gladys na Dorcas, Gladys Masanguna, Dorcas, grand merci na bino. Merci pour na accueil na bino, vraiment na gentillesse. Merci na tata Aline, la tata de mes enfants, pourquoi pas à Héritier Bongo depuis Afrique et depuis États-Unis, voilà, Héritier Bongo, Ray Samba depuis Afrique du Sud, directement Arnaud de ceux qui osa d'accord nanga kotilanga invité na ngai bongo petit Zacle, je lui dis bonjour. Oui, bonjour, bonsoir au moment où laquelle ben, internaute baza bon éparpillé à travers le monde, ba ko barozwa biso na Congo Mokili. Vraiment oyo eza chaîne oyo mpe natia mpe baprinte awa. Vraiment na en passant, je dis vraiment bonjour na mpe bonsoir na ye moko Adoyue oyo akomi bongo ambassadeur, ambassadeur ya jeunesse. Vraiment Adoyue, vraiment félicitations, coup de chapeau. Yo yebi kumbela kaka indusa ndenge oza kokumbela. Namoni bongo anelka bafossette. Vraiment toza awa na Falon mpona kopanza nteke ekongo ya bafalon oyo aye koluka tumba tumba Zakari Mwamba po topanza baactualité, comment est-ce que baactualité ezorégner koto etali culturel et tout et tout. Toza wana mpona koformer, koinformer mpe kodivertir bainternaute surtout baolanda biso. J'en profite de l'occasion pour opesa merci na bato tout basoutenir Zakari Mwamba de près ou de loin. Namoni bongo mon mentor, excellence maître Chris Cicero Bakumba Bofaya, psaume 35, mwana ndaku, soif de servir les autres, leur repose le cœur de Ma Juju, véritable maman sociale, Ma Juju Bakumba o vraiment séjourné bongo na 001, maman na Hans Portia et Suzanne. Vraiment namoni bongo le Parsec Olivier Kabangu, Ligue des jeunes, le Parsec, et namoni bongo Diki Kalongila di chef Songo Bekope en direct de Paname elongo na ye moko joli malade à Black Panther l'européen Charabondo, et namoni susu Ser Ndaya. Boza vraiment tellement ebele. Freddy Walelo Morata 100% Bofaya, et na ndenge ya Afrique du Sud, my boss, l'homme qui détient le drapeau ya mboka, balobi Yannick Nia Rombox, le millionnaire à vie, moto moko extrêmement très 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 bien na ndenge akosakana te. Merci na Jires Malele, yo oyebi kati na kobosana te. Trésor Muchi, le mécatologue, président de la fondation Muchi, azo séjourné bongo kuna na 001 ya Eva Tumba Kalombo Mukulumpa wani mash en direct de Bela, yo yebi, en direct de Belgique ya Eva Tumba Kalombo, mokonzi Anvers wana, yo yebi contrôle nga Anvers kaka nde oza kocontrôle. Nayebi ke jie tozala no na kini awa. Voilà, petit Zacle, bonne santé. Ouais, santé très kitoko kaka ndenge ozomona. Toa na salon ya mama Gradi Masamuna oyo mpena salon esika mpena bato tu bayaka, bato bautaka bapoto, basere oyo bautaka bamikili bayaka awa kozwa baperruque na salon. Ezaka na avenue Force Publique, na commune ya Kasavubu, entre Gambela na Shaba, juste kaka na katikati, ekangami bongo na flat la Casa di Pauline. Vraiment GMB business eza awa ya ye moko mare Gadi Masamuna. Toza toujours mpona kopanza nteke quoi. Boye wana bokuta bébé Sarah. Bébé Dorcas. Dorcas, voilà, bébé Dorcas. Dites amen, bébé Dorcas. Merci beaucoup. Voilà, tokota mbala moko na monde ya tumba tumba. Yo motumbi monene, totumbaka mbala moko. Nayebi te, frère na nga, ndenge nini bavideo ezocircule. Tobanda no na Gaz Mawete, aza frère. Bavideo ezocircule par rapport ya parcelle wana ya ye, mais bato balobi, tomoni confrère na ye Gaz Fabulous alobi ke non, parcelle wana eza ya ye te, aolue, abeti kaka nkombo na parcelle na ye. Gaz Mawete quand même aa moto aosala musique. Abanda kosala musique avant ya na concours oyo Vodacom esalisaka. Déjà banzembo na ye déjà bandaki kobeta, bato bayokaka yango déjà na babar et consort, et après koya na makambo ya Vodacom Best of the Best e ayaki kogagner. Ndenge mpe lelo azo évolue, carrière na ye eza vraiment en rose et carrière en succès. Aosala banzembo na ye ezoyokana, bato babina yango na baboîte, na babar, na bafête et consort. Et pire petit ya Aigle ya Fally Ipupa, asala mpe featuring moko na Fally Ipupa, omonaka featuring ti lelo ebetaka et tout consort. Soki lelo Gaz Mawe, plutôt Gaz Fabien, Gaz Mawete asombi parcelle, oyo le mal, soki asombi ndako, mabe eza wapi? Soki faut esalisa bato mosusu wa bandima te, ondima, ondima te. Ye asombi ndako mpo na ye na famille na ye. Ata yo ndimi na yo te, eza problème te. Sika eza censé ndenge soit afilme palais na ye to afilme document ya palais na ye, atiango na réseaux sociaux. So yo omoniki eza ya ye te, mais fanda nie, yo mpe somba. Mokolo yo mpe kosomba yo to mpe kozwa ya bato to mpe sikoyo ofutelaka, oekomisi yango ya yo, oluki opublier, oyebisa bato ke eza ya yo, motu mpo oya kocontredire oyo aza te. E Gaz Mawete soki asombi, quand même aomonaka mpe même petit rien na ye. Et voilà, eza nango, eza te fa simba suta na yesu mpo asomba lopango wana. Eza na mosala na ye, musique akosala, ezofuta ye. Pourquoi pas mpe azala mpe na lobala nde biso obenga yango lobala? Pourquoi pas azala mpe na mwa lobala na ye? Eza mabe te. C'est-à-dire misie tout oyo azosala mosala, azosala succès, azosala musique na ye, ezokota, azoteka. Et pourquoi pas azwa mpe mbongo, asomba mpe ndako, ezala mpe keno mwa référence quoi. Osalaka basuccès, osala nini yango? Tosolaki yango kuna. Gladi Masamuna basali basuccès, basuki, oseretrouve ka lopango moko, oseretrouve ka mosusu otika oza na eloko te. E à quoi sert? Eza na bamisusu bacomprendre ntango azosala succès na ye, aza mayele ya koyeba kos'organiser, koluka kobomba mpo lobi ta mosusu. Succès esilaka, succès eza éphémère. Lelo oza na succès, ozosala succès, ozokende, mais soki eza ke ozalaka mayele te, succès emportaka yo, ya olataka cher, opeye bilamba oyo ebimi boye, collection opeye, mais ozokanisa te ke fo nazala lobala, lobi na kozala te, bana bakotika na nini et comme ça. Voilà, na kopesa mpe eza exemple à suivre na bajeunes artistes misusu oyo baza koya, baoyo mpe esi bazala mais baza na likanisi wana te. Ta mosusu ya koluka kozwa, fo somba mabele, ata na Bibwa, ata na Maluku, baterrain ezali ndeti métro Paris Kinshasa. Namoni bongo tonton Fal mi ya mort, Fiston Ndongala, baza bongo na métro Paris Kinshasa. C'est-à-dire métro Paris Kinshasa, baza na bahectare na bamaluku, na bakinkole, na bantiele. C'est-à-dire batekelaka bato na bambongo moko ya moke. Okoya, ozwi na 2500, ozwi 20 sur 20 na yo, okotia, otie mpo mwa hangar wana, otongi kaka ata mwa hangar mo, motu mo azogérer. Lobi nsima lobi epaseke mabele etulaka te, mabele emataka du jour au jour. C'est-à-dire soki osombaki koto ta mosu 2500, ta mosu après 6 mois oya koteka ngo ta mosu mpe 10 000. C'est-à-dire mabele etulaka nango te. Mabele eza eloko pene esika kobomba mbongo ya bien, eza ya mabele. Et voilà, c'est un peu ça quoi. Gaz Mawete asombi palais na ye, yo ndimi te, etali yo, ça n'engage que toi, voilà. Apparemment Gaz Mawete azolandaka likolo ya grand frère na ye Fally na nyonso to na critique, na kosomba, na miziki, na bafeaturing, aolandalandaka Fally. Kasi balandaka eloko ya bien ti ebongo eloko ya mabe olanda, olandaka eloko ya bien. Bato ebele mpe bamisusu oyo mpe balanda biso na Zolozina. Lelo ngai naza encadré par les vieux à moi, monomo, mon père spirituel, honorable Zakari Bababaso Wishia, et on attirera toujours chapeau bas. Si je suis Zakari Mwamba, c'est grâce à lui. Il m'a encadré, c'est-à-dire pena, c'est-à-dire on est pena, c'est-à-dire pena façonné pena ngai quoi. Afabriqué na maboko. Fabrikanga pena boye pena Zakari Babasa fabrikanga pena boye ndeti pena fufu, neti pena lipa quoi. Na maboko na ye nakei fasik, nasali fasik, nafandisi déontologie éthique. Et lelo Zakari Mwamba, nazo vivre na propre fait, propre zèle na nga moko. Et j'ai ma chaîne YouTube, Tumba Tumba TV officiel. Très bientôt na bato tout bakotia maboko, bakosunga et pour que lelo magazine na ngai, Tumba Tumba News, magazine de l'information générale pezoya, eza toujours wana mpona koinformer, koformer mpe kodivertir bato na caractère nyonso: politique, sport, culture, fait des sociétés et tout consort. Et ezoya très bientôt. Nayebi ke na bokasi ya bato nyonso oyo tu bazosoutenir, bazosoutenir projet wana et pour ke to réaliser magazine Tumba Tumba News oyo ezoya bongo kala mingi te. Voilà, c'est un peu ça quoi. Moni mutu tu alandaka eloko ya malamu. Gaz Mawete lelo azolanda lokolo ya Fally Ipupa. Fally Ipupa e aza moto aza exemple à suivre mpona jeunesse nyonso. Fally Ipupa lelo aza exemple à suivre mpona bato tout, c'est-à-dire jeune, jeune, bajeune oyo tu baza koya lelo. Soki otali moto azopercer makasi lelo, moto mpena tie mwa bato likolo makasi na musique ya mboka na biso, Fally Ipupa. Quel que soit ata robot ya mutu, la personne de Fally Ipupa, mais quand même baœuvre, mosala azosala ya malamu. Pourquoi pas alanda te? Aolandaka lokola yaya na ye. Et voilà, c'est un peu ça. Yango mpo moni mpe azokende mpe kaka ndenge aokende wana, mabe eza te. Voilà, tozonga mwa moke. Visite ya Macron euta koya, esali base. Visite ya Macron eyaki, esali makelele mingi, eningisi lisusu RDC, eningisi Congo, eningisi partout. Fally Ipupa, pourquoi Macron alekaki kaka na nzela na ye? Pourquoi Fally andimaki koaccepter Macron aya aussi longtemps que Macron aza M23? Nde Bacongolais bazoloba Macron aza moto azosoutenir ba nani, ba M23, mpo baattaquer Est. Est eza mboka na biso, Est eza Congo. Congo, Est eza Fally. Fally aza Congolais. Pourquoi andimi moto azonyokola bandeko na ye akotisi na Congo na facilité? Koya ya Macron d'abord eza na mpona Fally te. Fally te nde moto azwi monopole to azwi ndingisa ya kobengisa Macron awa mpo akuta na président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président du second avènement, l'âge testament accompli pour la République démocratique du Congo. Nde nabengaka ye déjà, eza programme na ye oyo aétablir pour ke aya na Afrique, asala tournée na Afrique, et ajugeaki bon ya koya awa na République démocratique, c'est-à-dire état que président de la République française oyo aluki aya na République démocratique du Congo vu ya bamassacre ezosalama na Est ya République démocratique du Congo. Baoyo bakufaka kuna, baoyo bakataka, basalaka bani, baza bandeko na biso Bacongolais. Et je ne pense pas que, selon bato mosusu baoloba ke Macron nde aza derrière M23 mpo baattaquer biso la RDC, quoi qu'il soit, bon, moi nazotikala focus étant que journaliste. Nazofanda mpona koluka kotalisa bato opinion baolanda biso. E bato baotala biso baleki biso na mayele makasi, c'est-à-dire ntango ozoloba eloko, faut loba eloko oyo vraiment eza bien cadré, oyo eza bien fondé, parce que tozosala analyse eza bidon te. On fait de l'analyse vraiment cadré oyo ekopermettre lobi to nsima lobi moto azwa mpe leçon à travers émission tokosala. Toza bato, toza baéducateur de masse. On passe pas la télé juste pour parler de n'importe quoi et d'insulter les gens, parler de conneries, et non, nous sommes là des éducateurs de masse. Bato batalaka biso baza mikolo, bana bazali, et aujourd'hui nous avons des enfants et consort baotala mpe biso: papa azoloba nini, et yaya azoloba nini, leki azoloba nini, mwana azoloba nini, et consort. Toza na bafamille, et voilà, c'est un peu ça. Koya ya Macron awa, c'était d'abord atali artiste nini africain oyo aza vraiment na mwa aura oyo mpe bato bakolanda ye trop, bato balandaka ye trop, oyo akoki koaccompagner ngai na batournée soit na kosala na Afrique. Batali, babengaki Gims. Gims, vu ya calendrier na ye, vu ya ndenge selon ye ke non, Macron aza derrière le M23, soutenir bango, soutenir bango mpo ba et tout consort. Amoniki ya kozala nde na mobilité ya koya koaccompagner te, et ils ont appelé Fally Ipupa. Fally Ipupa, il a accepté, aye, asololi na Macron avant kutu Macron ya ke to Macron ya na Kinshasa, ya na République démocratique du Congo. Déjà bakutanaka na Fally, bakutani na Fally, basololi na Fally. Fally apesi ye mpe oyo eza ke ye, c'est-à-dire avant ke mpo ye aaccepter soit koaccompagner Macron, asololi baclause d'abord etake un artiste musicien oyo aosala mosala na ye musique, parce ye aloba musique nde elesaka ye. Ye aza businessman. Babengi ye mpo babengi ye mpo aza Fally Ipupa, mpo so azalaki Fally Ipupa te, to mpo aosala fierté musique ya mboka libanda te, to mpe aosala fierté ya Afrique presque mobimba te. Ta mosusu Macron alingaka songe kobenga ye te. Baartiste baza ebele, baJB Mpiana baali, baKoffi Olomide bazali, baWerrason bazali, e baFerre bazali, baHéritier Watanabe bazali, baInnoss'B, bato ebele ebele, baFabregas bazali. Pourquoi basonge kobenga ye? Ta bamoni nani, Gims peut-être mosusu amoni ke non, eosimba te. Batali Fally, Fally Ipupa, oui, c'est bien bon. Fally asololi baclause, Fally bayokani baclause na bango. Macron aye, bakutani chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tomonaki oyo elekaki na briefing oyo basalaki. Et après nde Fally Ipupa, tellement si alingaki contrat ya kotambusa ye etu, akitisi ye na fief na ye ya Bandalungwa, akitisi Macron na Bandalungwa, amelisi Macron Castel. Et après bazalaki su na halle de la Gombe, consort. Voilà, c'était bien passé. Ya koya ya Macron, mpo kaka Fally Ipupa wana oyo lelo bazoloba kino e Fally boye, comment azosoutenir moto azoluka boma bacongolais? Est ce que Fally Ipupa na bolingo azalaka nango mpona mboka na ye RDC, na badon to mpe baœuvre humanitaire oyo Fally Ipupa asalaka, les gens oublient ça directement ya koloba keno Fally Ipupa il soutient Macron, Macron aza derrière M23 et babosani ce que Fally fait mpona etali baaction humanitaire: asomba baambulance, atinda na bagoma kuna e abeta baconcert, azwa bapoursa ba 10 na ye, akende apesa kuna na hôpital ya docteur Mukwege mpo basunga bamama oyo violé, bafemme violé, bafemme oyo bazwa na badifficulté kuna bakota este wana. Tu nyonso tu bato babosanango directement. E kaka Fally wana na baclose oyo asololaki na Macron, France est débloqué 34 millions d'euros mpo na bandeko oyo ya este wana. Mbongo déjà, c'est combien? Mbongo, mbongo, c'est-à-dire taka badébloqué 34, 34 millions d'euros, c'est grâce à Fally Ipupa. C'est lui qui a fait demande mpo na bandeko ya este. Soko bato balobeli 34 millions wana te oyo Fally Ipupa, 34 millions d'euros wana te oyo Fally Ipupa luki bapesa mpo na bandeko na biso ya este, esunga na bandeko na biso ya este oyo bazomona pasi oyo. Mpe pasi wana eza lokola ndeti soki nzoto, loboko moko, soki loboko ezosala pasi, ezali eza nzoto mobimba esufaka. Voilà, c'est un peu ça. Ça dit ntango bandeko ese bakozwa batorture, bazozwa bamassacre et consort, eza mpe mpasi mpo na biso. Etake no biso toza na Kinshasa, ozwi mwa loso olie, ozwi mwa fufu ole, elingi oloba te ke no obosani mpasi oyo bandeko mosusu baza nango. Non, vous comprenez, ata mpasi ezali na bandeko, rien n'empêche mpo bima osala mosala. Comprendre, rien n'empêche mpo bima osunga mpe mboka na yo, osunga mboka na yo na makambo oyo oza nango besoin. Voilà, c'est un peu ça. Fally Ipupa, c'est un patriote, c'est un Congolais natif, vraiment abotami na Congo, na Kinshasa, e aza mpena mwana ya Congo. Akoki kolinga te mutu moko aza derrière bato bazobundisa biso, ye asoutenir ye. Non, voilà, 34 millions euros. Voilà, otosoulever eloko moko, bakombo ototanga awa, otangi bakombo bamusicien, baInnoss, baFerre. Pourquoi pas babengaki Ferre, babengi Innoss te, babengi nani te, bapuni kaka Fally Ipupa? Na otolanda Innoss'B tout à l'heure, nalandaki Innoss'B, alobi ye mpe azalaki parmi bato bainvitaki epa Macron, mais atali kaka ke non, mboka na eza na mpasi. Macron otaki asoutenaka barwandais, asoutenaka barwandais, jamais ye akoki koparticipe nango. Est omonaki invitation batindelaki ye epa Macron? Esalakisa bino invitation bakomelaki même na mail na ye. Ya Fally mpe tomonaki te, ya miss ya Gims mpe tomoni te, toyoki yoki kaka nyonso. Ya Fally omona ye te, mais Fally omonaka ye na Macron avant ya na Kini ti. Omonaka bafoto te, Fally na Macron avant Macron ya na Kini? Tomonaka to tomonaka te. Voilà, sikoyo pourquoi pas ye mpe alakisi kino soki ezalaki, c'est vrai ke bakomelaki ye ndenge alobi ke non, lui aussi baintéressaki ye, lui intéressé ya kozala mpe tout comme ça ya accompagner Macron. So alakisa mail oyo bakomelaki ye ke nani, gouvernement française ekanisi mpe ebenga eintéressé l'artiste qui est Innoss'B pour accompagner Macron. Ce n'est pas, c'est de n'importe quoi. C'est-à-dire totika baconnerie wana. Gims azwaki wana nzela appel, parfois ye mpe Innoss azwaki wana nzela appel. Non, non, ye alobi bakomelaki ye, ambassade ya France ebengaki ye, consort ekomelaki ye, parce que bakobengoka na telefone boye te. Wana eza quand même France, eza lokwa Congo te. Nyonso tu bakomaka, bakomeli na mail, parce que oza artiste, artiste musicien, il faut vraiment oza na mail, oza na bamutu, il faut consultaka mail na yo, parce que mutu mosusu, contrat mosusu eyaka à travers mail, bakokomela yo, répondre ta mosusu ozaki diba, ta mosusu omona mpe boye depuis bakomela yo, ozela, ozela, zela boye, orépondre mutu te. Baappeler, c'est un peu ça. Totikala biso banini wana tout, parce que Macron, je ne pense pas que il peut être derrière les M23 pour que bamassacre Congo to mpe pour gagner quoi. Soki eza ke Macron aza nsima ya barwandais ya Rwanda pour que baluka baboma Congo, après Macron il va gagner quoi? Vous croyez? Tolingaka kaka koloba teke oyo tozokanisa. Soko pa biloko mosusu lelo ayaki asololaka, emoni makambo ndenge elekaka. Moi, je suis pas là et naza teke focus mpona kolobela soit na confirmer Macron aza nsima M23 to mpe aza. Non, non, on parle de la culture, on parle de l'artiste musicien Fally Ipupa oyo azalaki, oyo asali awa, akitiaki Macron na Bandalungwa, impact oyo epesaki e yango. Voilà, c'est un peu ça. Tosuka wana, tozala toujours focus na yo etali culture, donc tokota trop politique et tout et tout. Politique eza politique. Si il y a une émission politique, on doit débattre sur la politique, mais comme il y a une émission culturelle, totikala tozala focus na l'oyo culture, voilà. Voilà, merci. Mais terrain oyo tokomi nango, komona bawarrior contre bafan ya Gims, moto epeli lisu makasi. Niveau oyo ezokendele ya concurrence ya Fally na Maître Gims. Bon, concurrence ya Fally na Maître Gims, moi je ne vois pas. Bato ne baose mêler na makambo yango. Bato misusu bakoti lokola polémique. Bato oyo balingaka l'artiste musicien Fally te, ils sont derrière Gims pour parler de n'importe quoi, insulter Fally, parler de Fally qui aza eloko te auprès ya Gims, aza pene te na Gims et tout et tout. Bafally wana babandi musique, Gims nayebi te so azalaki na age nini. Fally ntango abeta na batalanga te, azobeta na babandalungu wana, baorchestre babalabala ya quartier na batinel, je ne sais pas Kandil était où, Kandil était où ntango Fally azobeta na baorchestre ya balabala. Ye aye talala ta akebaki binda et tout et tout, aye Quartier Latin. Lelo Fally Ipupa oyo aza oyo azali, et je ne pense pas moni lelo kaka bato bazokumisa Maître Gims seki aza numéro 1 et aza boye na boye. Bino bavie ya batata mikolo mpena bofandi, bobandi miziki kuta avant mwana wana aza mwana ya musicien ya Juna Janana oyo. Bino batata na ye bombani miziki avant ye, lelo bokomi kobembisa mwana aza numéro 1. Oui, c'est bien bon, aza na baexploit na ye na communauté française parce que akoli na France, abandi miziki na miziki ya Fally Ipupa na ya Gims eza miziki moko te. Malgré Fally Ipupa akomi mpe na miziki oyo eza musique urbaine oyo tozomona Tokos 1 efungolaki makambo e lelo ezwi disque d'or certifié na SNEP, oyo lelo bakulutu ebele bazwa te. Bazwa badisque d'or, mais le disque d'or oyo bakulutu bazwa ezala kaka baproducteur nde baremettra bango mpo amoniki ateki ye consort. Na logique ndenge mpena badisque d'or epesamaka, parce que SNEP ebanda depuis 1906, 1923 ou je ne sais pas combien. Ezala exista kuta avant Fally abotama, avant bakofi babotama, avant bawera, bajibe, banani babotama. Vous comprenez, exista. Lelo ntango congolais oyo abandi ndombolo, abandi miziki ya rumba ya biso, elelo ake na musique urbaine, ekeye esali oyo esali na ekeye mpena na baprocédure esengaka ekende pour que azwa disque d'or certifié na SNEP. Lelo ekomi kopesa bato mosusu bilobela, babengi yango oyo bakobenga, bacritique oyo bakocritique, bacritique. C'est ça un Congolais. Congolais eza mpasi mpo na biso Congo. Lelo Congo tozoluka émergence ya mboka Congo, mais mitema mabe toza na yango, eza mpasi mpo Congo émerger. So tolongoli motema mabe te, tolongoli haine te, tolongoli ressentiment te na Congo, eza vraiment mpasi pour que to émerger. Congolais ndima ndeko ne congolais te. Congolais, soki omoni congolais asangani, eza kaka mpo na buzoba. Mutakala ya Falone ebimi, ya Falone petit wana, tindelaka mutakala. Bofandi wana ya unité wana, sikoyo ya kotala mutakala ya moninga ebimi wana nde siko congolais. Bakangi moyibi na quartier, moyibi, moyibi, tobeti moyibi, biso te tosangani mpona kobeta moyibi. Mais soki s'agit ya kondima moninga, kondima congolais azosala mosala malamu, eh, te, wana moto akondima te. Kopesa motu loboko oyo azoluka asala mosala malamu, moto aza na idée ya bien, aza na projet ya bien, moto akotia loboko aza te. Mais wana sikoyo moto akomonana te mpo asala loboko, moto akomonana te mpo andima moninga. Mais soki eza yake ya mabe ke a oyo te, ah te, c'est ça, c'est ça un Congolais. Parce que nga namonaka na ngai eza eloko ekoswati kokamwisa nga te to koétonner nga te vi ya komona. Je connais Congolais, je connais l'homme congolais et nayebi motema mabe ya biso bacongolais. Voilà, c'est un peu ça. Maintenant, lelo l'artiste Fally Ipupa, comparaison aye na Maître Gims. Gims, oui, aza na communauté ya française, asali makambo mpe ya danger, aza na badisque na ye, badisque d'or certifié na SNEP, badisque, basingle d'or, badisque de platine, aza na baza, aza na biloko biloko te, makambo te ebele ebele wana toboyi te. Fally oyo mpe susu na Fally Ipupa na kwe na ye mpe oyo mpe lelo asala fierté ya musique ya Congo, oyo lelo apusi mpe musique ya Congo na niveau moko boye. Si on parle de Fally Ipupa, on voit directement la République démocratique du Congo partout. Fally Ipupa fait des tournées africaines. Ntango mosusu mona Gims asala na tournée africaine te. Ozo comprendre, lelo Gims, oui, na France il est connu. Na France là, on a disconvient pas, il est connu en France, il est connu en Belgique et quoi qu'il soit. Il est connu au monde. Je n'en disconviens pas, il est connu au monde, oui. Fally Ipupa aussi, il est connu au monde. Vous comprenez? C'est un artiste musicien. Ye moko agimisi wana atiraka chapeau ba le moko balobango aevita Fally Ipupa na concert na Fikine et plutôt na comment on appelle ça, na Côte d'Ivoire. Invité Fally Ipupa, alobi que non, on a regardé le vieux ici pour lelo tozala mpe bagimisi oyo totalaki bango, bainspira mpe biso et tout. Lelo tozosala mpe musique oyo tolandi balokolo na bango. Bato oyo bozoganga que non, aza danger, bato oyo bozoganga que non, aza numéro 1 et consort, mais azo respecte oyo wana aza vie na ye. Bon, nakoyebisa Gims bakoti na polémique ya buzoba te ya musique ya Congo. C'est-à-dire musique ya Congo, polémique ya musique ya Congo, yo kokota na kati te. Toi, tu as débuté ta musique na makambo etali na France. Osali musique oyo ozali musique urbaine oyo lelo ozosala mpe fierté ya makambo ebele. Lelo, quand on parle de Gims, on voit Gims, c'est un Congolais, Congolais de père et de mère, vous comprenez? Mais oévolue na France mpo okendaki mwana moke, okoli na France et tout consort. Yango moni mwa baopportunité ezali ya que musique na yo vraiment ekota mwa ekati ya mwa bibale ebele avant Fally ouan. Toboyi te, mais lelo mpe Fally Ipupa, musique abandi ya quartier, lelo mpe ake Quartier Latin, abeti na orchestre moko oyo eza carrière professionnelle. Et lelo soki azosala carrière ya ye moko, carrière professionnelle ye moko Fally Ipupa oyo lelo mpe depuis adébuta carrière na ye na 2006, carrière professionnelle, carrière en fait ye moko azovoler na propre scène na ye depuis 2006, aujourd'hui 2023, jour pour jour 16 ans, aza toujours en succès. Depuis bandi Droit Chemin, tomonaka Droit Chemin ndenge ekenda, toyeba Arsenal de belles mélodies, toyeba album ebele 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 en succès, vous comprenez? Cercle par là, olingi oloba ni Gims abotami na Poto, yango ozwi baopportunité. Donc eza mpo azalaki na France, yango wana ayebana liboso Fally. Soki ezalaki koyebana na monde liboso Fally, soki ezalaki France te, yango alingaka ayebana te. Eza clair, parce que abotami te, abotami na Congo. Akoli na France, akeli mwana. Akoli na France, akoli na France, c'est-à-dire yango omoni abandi musique na France, yango aza na baopportunité, parce que mundele na biso toa ndenge moko te, vous comprenez? Abandaki ame ero anga aza na se. Façon mundele apesaka opportunité na makambo tu na biloko na badomaine nyonso tu, eza teke biso na Congo. Soki ezalaki baFally Ipupa mpe à l'époque, peut-être mosusu baévoluaka na bapoto kendo neti baGims ata mosusu lelo mpe solo mosusu. Mais aujourd'hui quand même, il fait de son mieux ya que non, lelo avendre mpe culture ya mboka na biso, akota mpe akotisa mpe musique ekota par-ci par-là, vous comprenez? Eza opportunité oyo Gims azwi parce que akoli na mboka wana e lelo mpe aza reconnu et tout et tout, bamambo ebele ebele, azwi batrophée ebele. Mais so mpe tokende na bacontexte mosusu ya kotala mpe ta mosusu, okotala mpe boye mwa mpe Gims ta mosusu azala ni nominé na sorte na Grammy Award, azala ni nominé ta mosusu na Ap Award. Mais Fally Ipupa, il est nominé malgré a remporté te, mais il est nominé plusieurs fois, vous comprenez? Ta mosusu Gims aza danger, oui, toboyiki danger na ye te, mais ta mosusu na babiloko wana aza même azalaka nominé te, vous comprenez? C'est pas dire que aza moindre, non, mais c'est pour vous dire que non, musique eza na babranche ebele. Musique eza te soki lelo osali musique na France, lelo oza connu, oza connu na France, oza connu peut-être ta mosusu lelo na monde entier, parce que réseaux sociaux lelo eya etindika makambo ebele par-ci par-là. Je ne discouvre pas, mais du moins eza na esika mosusu mpe Gims ayebani te, Fally ayebani. Ah bon? Eza na esika mosusu Gims ayebani te, Fally ayebani. Eza na esika mosusu Fally ayebani te, Gims ayebani, vous comprenez? Voilà, c'est un peu ça. Fally azocontinue toujours kosala musique. Ta mosusu esika mosusu Fally ayebani te, o Gims ayebani, Fally mpe osala osala effort mpo mpe ayebana mpe na esika mpe oyo ayebani te, vous comprenez? C'est un peu ça. To se sous-estimaka te. Lelo Fally aza oyo azali, bakocompare na Gims ata mokolo moko te. Fally mpe aosala mosala na ye, osala musique na ye oyo mpe lelo ezolesa ye, oyo mpe lelo ekomisi ye patron, oyo ekomi que lelo faut pas voiler la face. Soki bandi otanga baartiste musicien oyo bazolia mpena mbongo ya musique, oyo bazokotisa mpena chicon, oyo bakotisa mpena impakos na musique, soki totangi 5 premier, Fally Ipupa azali, vous comprenez? Oyo mpena azolia na musique, oyo musique ezolesa ye, oyo mpena musique ezonourrir ye, soki totangi eza baFally Ipupa, vous comprenez? Aza orchestre oyo, le seul orchestre oyo mpe voyageaka trop koleka baorchestre ebele. On sait très bien, orchestre oyo oyo se produiraka trop koleka baorchestre ebele, vous comprenez? Il faut pas voir la. Je ne suis pas ni porte-parole de Fally Ipupa, ni son attaché de presse, ni au membre ya bureau, ni communicateur de Fally Ipupa, mais nous sommes des journalistes. Il faut tous ala ko informer ko poussa oyo azo musala balamu, oyo posa musala balamu, to faut to tolobela ye. Et ça te que no bato ba qualifier bato ba komisaki bato ya bato. Bajournaliste ya bato boye, non. Moi, je fais mon boulot, je suis au milieu du village, je parle de tout le monde. Nazalaka bien na Fally, je parle bien avec Fally, je parle bien avec Ferre Gola, je parle bien avec Bill Clinton Koutou, je suis son attaché de presse, c'est mon oncle aussi. Héritier Watanabe, en parlons même pas, lui, c'est un frère pour moi. Héritier, c'est un frère à moi. Oyo mpena wakwetu marche et natombola Héritier kombo na mwana na nga, napesa ndoi ya Héritier. Vous comprenez? C'est pour vous dire que non, et naza mutu ya mutu tout. Je parle bien de Koffi Olomide, je parle bien de Werrason, de JB Mpiana et consorts. Vous voyez, nous sommes journalistes, restons journalistes. Oyo baza na batendance, c'est que non, bandenge bajournaliste bakóma na bamusicien na bango privé, balobelaka bamusicien, to mpe bamusicien bakóma na bajournaliste na bango oyo balobelaka bango. Moi, je suis pour tout le monde, je parle de tout le monde. Oyo azosala mosala bien, je dois l'applaudir, nakosoutenir ye, nakotia ye poids, et voilà, c'est un peu ça. Toluka kotika kolongola nano équivoque. Soki moto olobela artiste mosongolo, ozoteka bavaleur ya artiste wana, après bakomi so lokwaki mutu ya mutu wana. Non, vous voyez, moi, je suis journaliste au milieu du village, je fais mon boulot pour tout le monde et voilà. Mais pour Gims et Fally Ipupa, et je dirais à Gims, Gims, il faut pas entrer na ba connerie, il faut pas entrer na ba polémique oyo. Et ozala Gims, eza mpona polémique oyo te balingi bakotisa yo na Fally Ipupa. Fally Ipupa aza grand frère na yo, tu le respectes ndenge mpe ye mpe azongisaka sincère epa na yo. Et voilà, ndenge Fally arespectaka yo, ndenge mpe yo mpe orespectaka Fally, etikala wana grand frère na petit frère. Vous êtes des artistes et musiciens. Mokili esuki awa te, makambo esuki awa te. Boza na eloko ya kosala ya makasi, ya kopesa le meilleur na bino na miziki, noke ya bakotisa na bapolémique moko ekóma lokola ndeti mwa eloko moko boye. Non, moi, je dirais à Gims, sois focus na mosala nazosala. Ozala Gims, eza mpona polémique wana te. Tikala Gims, respecte Fally ndenge ozorespecte ye. Fally Ipupa mpe, tikala aigle na yo, zala oyo ozali. Bawarrior, botika kokɔta mpe komele Fally, koluka kofaire comparer Fally na Gims. Gims aza petit frère na ye, aosala mosala na ye mpe bien, ye mpe koto asala mosala na ye bien. Voilà, c'est un peu ça. Moi, je reste état que journaliste, je prodigue des conseils pour tout le monde. Je suis là pour nako soutenir Gims, je suis là pour soutenir Fally, je suis là pour soutenir Ferre et consort. Voilà. Tu es là pour tout le monde. Je suis là pour tout le monde. J'ai na mutu ya mutu te, naliaka na ndako ya musicien moko te. Osali na nga moko boye, ezalaka na ndako ya musicien moko songolo to pakala, rien. Vous comprenez? Na musicien moko tafuta nga na fin du mois, oyo na fin du mois leka boye, ezwa de la part, aza te. Vous comprenez? Et je vis na mosala na ngai, et je vis na ma chaîne YouTube qui est Tumba Tumba TV officiel. Je vis dans mes relations et j'ai mes relations oyo mpe ezalaka keno téléphone, olesi mpe le téléphone. Mama Clotilde Bondo, plafond de reine, véritable maman sociale, oyo vraiment tikaka ngai te. Soki ezaki problème ezali, na tomboli téléphone, nabengi mama Clotilde Bondo, aréagisaka facilement. Nabengi Jeffa de Britagne, aréagisaka facilement. Nabengi koko Nene, Nene, Nene Lijafa, papa Kimi na reine, baréagisaka facilement. Nabengi Songolo to Pakala, baréagisaka facilement. Voilà, c'est un peu ça. Naza teke pour nazala pour mutu moko boye, soit musicien moko afutaka ngai to nalobelaka ye. Non, moi, je suis journaliste et je reste journaliste. Toujours faire vendre valeur ya baartiste na biso oyo bakosala mosala bien mpo na mboka biso Congo, mpo na musique oyo bato to balinga la bonne musique. Et voilà, c'est un peu ça. Koloba eloko mo awa, okokenda coin moko, bayebi na bango Gims, okoke mpe na coin mosusu, bayebi na bango Fally te. Mais bayebi na bango Gims te. Okoke mpe na coin mosusu, bayebi na bango Fally te. Mais banuméro 1 partout, tokaka balelo aka numéro 1, c'est Fally. Lelo bagrand na biso ya miziki comme JB Mpiana, papa chéri, et Koffi Olomide oyo aza papa bongo ya Fally Ipupa, bareconnaître Gims aza numéro 1 ya bacongolais, numéro 1 ya miziki ya Congo. Wana soki ekomi buzoba na bango batata mikolo mpena bofandi mpo olobaki véritable numéro eza mutu songolo to pakala. Moi, je vois, nayebi te soki baocomprendre makambo baosala to baocomprendre su te. De parler de numéro 1 et qu'est-ce qu'il y a à voir? Qu'est-ce qu'il nous apporte na mboka, na ki numéro 1 ya Gims to na ki numéro 1 ya Fally? On n'a pas besoin de numéro 1 ou numéro 2 ou numéro 3. Oui, bien sûr, exception nani, concurrence eza loyale. Concurrence na musique, c'est bon et eza normal. Concurrence na musique, c'est normal. Mais ke ya ke numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, moi, je vois bavie ndenge bakocomprendre suma baosala te. Ntango lelo bango ke mwana abotami, bino bobandi makambo oyo avant mwana oyo bosali basuccès, bamusique, baalbum ya succès, lelo bokomi bobenga mwana na bino comme numéro 1. Et pff, moi, je vois ça, bon, je vois ça un peu louche. Mais quant à moi, la musique, il n'y a pas de numéro 1, de numéro 2, de numéro 3. Quand tu fais de bons boulots, Tu es accepté partout, musique ezokota partout, ezokati ya bibale. Voilà, c'est juste ça, ce qui est très important. De parler de Gims numéro 1 ou de parler de Fally numéro 1, ce n'est pas ça qui avance notre culture. Ce n'est pas ça. Notre culture, on n'a pas besoin que oh, le numéro 1, le numéro 2. Même ata oh, aza numéro 3, ce qui a musique ekati bibale. C'est ça qu'on a besoin. Voilà, c'est un peu ça, mais nous va comprendre bango souhaiter, oh ba nous va comprendre souhaiter mambo ba sala. Babe ba comprendre souhaiter ndeni. Vraiment, nous va comprendre souhaiter. Ba valeur na bango ba mindimba ba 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 yeba su valeur na bango te. Bango babeti, batikeli bapeti, bateleki na bapeti nyonso to ah, petit azo encadre musique, petit azosala fierté na biso, petit nde nde omemama numéro 1. Bamoni Gims mabeni basali. Te, eza problème te. Gims osala musique to bango basali oyo basala, comprendre. Gims osala musique urbaine, Gims osala musique oyo ya franc, oyo ekeno, oyo biso tu toyebi. Vous comprenez? Bango babandi musique oyo ya Congo, ya rumba ya, c'est-à-dire pourquoi ezaka pasi. Omoni yango, nayebisaki bino, Congolais ndimaka ndeko ne Congolais te. Ah, mais bango bandimaka kaka Bacongolais te, oyo mpe bandimi numéro 1 azaka Congolais. Je ne disconviens pas tout ça, parce que Fally Ipupa oyo azosala esika bavieux basuki. Fally aye, parce que Fally aye na ndombolo. Fally awuti, abimi na makambo ya ndombolo, abimi na rumba, abimi na rumba ye consort. Lelo azosala mpe azo kopercer, c'est-à-dire azotindika sikoyo musique makasi vi na rumba oyo ayekoli, oyo azwi, oyo mosala asali pembeni na ya Koffi Olomide, oyo encadré taki ancien patron na ye. E lelo Fally Ipupa azo œuvrer lelo esika bavieux basukaki, ye akomi mpe azodépasser. Mais bali kondima oyo ya bango abandi na musique ya rumba congolaise te. Mais bali sikoyo lelo balobaka ke Gims numéro 1. Pas de problème, on applaudit. Comme on a bango bamoni ke bango nde baza musique, bango babandi musique ya Congo, bango nde bazwi Gims, batie comme numéro 1, ce n'est pas un problème. Totambola kaka, musique ezokende, musique ezocontinue. Lelo mpe bango bakozala te, musique ekocontinue kaka. Lelo mpe Fally, Gims bakozala te, musique ekocontinue kaka, musique ekosalamaka kaka. Voilà. Voilà, neti esali opasi eloko ngo. Non, ekosanga mpasi comment? Mpasi eza kaka nde Congolais aza motema mabe. Mpasi kaka yango, yango wana. C'est-à-dire Congolais, Congolais akocomprendre ke non, akoyina ndeko ne Congolais te, akoboma ndeko ne Congolais te. Ekozala eloko moko vraiment ya bien, mais tellement tokomindimama te, nous les Congolais tokondimama te. Mpasi kaka nde eza yango wana. C'est-à-dire baondima Fally te, mais baondima, bapréféré bandima oyo mosusu wana ke bandima. Zala clair, bandima Gims. Je ne disconfie pas. Bapréféré bandima Gims ke Fally Ipupa. E Fally Ipupa, qu'est-ce qu'il y a à voir? Aza aigle, aza oyo azali ana bapete na ye, asala mpe oyo bango basala, basala minene, bango babeta, Fally abeta ta mosusu, batourne mosusu Fally asala, bango basali te. Vous comprenez? Bongo nde. Voler la face, ta mosusu batourne mosusu Fally lelo asali, bango basali te. Lelo bamultiple collaboration na bato misusu. Lelo akenda ayembana, ayembana na Robert Kelly, oyo ta mosusu JB, Koffi, Fally, non, plutôt Wera, bazwa ta mosusu ngolu ya kocontacte, ta mosusu koyemba nina Michael Jackson, nina nana nina kingani songolo to a star moko américaine. Mais Fally po Wera mpe abeta na Shaggy. Te, nzembo ngo na nini ayemba na Shaggy? Nzembo oyo Wera ayemba na Shaggy, Shaggy aya babeta concert, mais nzembo oyo Wera ayemba na Shaggy, oyo basali vraiment, basali nani moko na Shaggy, wapi yango? Ndeki monsieur ye na oloba. Ok, soki bayemba, c'est bien bon. Na Shaggy bayembi nzembo moko na Wera, Shaggy na Shaggy na Wera bayembi rien, eza te, eza te. Aya Shaggy aya, oui, babeta concert na Wera, oui, mais œuvre to nani, son oyo basala, oyo basala na Shaggy eza te. Mais Fally Ipupa ayembi na Robert Kelly, roi ya R&B, oyo bato tu bayebi, aza star planétaire, oyo na Gims ayebi qui est Robert Kelly. Vous comprenez? Fally Ipupa asala na ye la chanson Nidja na album Tokos 1, bomona bamerveille oyo esala. Vous comprenez? Asala na Olivia, oyo balobaki Olivia aza lokola Mimi Mongo. Bato mosusu nde batraita Olivia, ayebani te, aza na nini te. C'est-à-dire moni Congolais, c'est ça Congolais. Mpasi ya komona Congolais azondima ndeko ne Congolais te. Mpasi ya Congolais aza mpo aboma ndeko ne Congolais, mabe nde yango wana. Fally fait de bons boulot, Gims fait de bons boulot, Ferre Gola idem, Héritier, les autres idem, ils font de bons boulot. Mais du moins tondimaka, to appréciaka l'homme à son époque. Voilà. Voilà, tokota bongo na terrain ya Fally Ipupa lisusu. Tozaka bongo na terrain ya Fally Ipupa. Fally Ipupa azobeta stade Masamba Débat. Comment est ce que ezoleka? Ouais, déjà concert eza prévu pour le 27 avril na Congo Brazzaville et na stade Massamba Débat. Bato balobaka mpo Fally baconfirme ye ki aza danger, il faut abeta stade de Martyr. Et Fally alobaka aretourne stade de Martyr wana. Bato bazelaka échec na stade de Martyr, bamona mpe réussite totale na stade de Martyr. Aretourne stade de Martyr, ale mpe tembe nie tembe mpe mbala moko évida. Zénith, Jiba abeti Zénith, Wer abeta Zénith, Kofi abeta Zénith, Fally mpe abeta Zénith deux fois kutu. Olympia, Fally abeta Olympia, Kofi abeta Olympia. Toke tolongwe Bercy, Fally abeta Bercy, Kofi abeta Bercy, Kingani boyo abeta mpe Bercy. C'est-à-dire basali tout presque ya minene, Fally Ipupa asi asali yango. Aye na Congo mpo baconfirme ye ke non, aza danger, aosala musique, aza na succès, abeta stade de Martyr. Abeti stade de, abeta stade de Martyr na 50 ans, abeta yango na 46 ans, abeta yango na 22 ans. Le problème eza ke abeti stade de Martyr, bato bakomi kocompare mpo abeta stade de Martyr, réussite totale. Bato bachange sikoyo version: o oh, abeta yango na 46 ans, Wer abeta yango na 31 ans. Oh, mais ezalaki époque wana, oyo ezalaki époque wana, succès ya wana ya musique ya époque wana. Wer azalaki na age wana, azalaki abeti stade na baage wana. Gims, Gims abeti Stade de France na 33. Oh, mais ye eza ye ya Gims. Soki lelo Gims, Fally abeti stade na 46 ans, eza na moment esengaki abeta stade. Siko voyez, Congolais, Congolais, je ne sais pas être vraiment un Congolais, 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 ça me fait mal, hein, de voir méchanceté ya Congolais. C'est-à-dire ntango amoni réussite totale, ye mpo so ezalaka réussite te. O Fally asalaka mpiaka, abetaka nzadi, eh! Mbeto yango toyoka bamasolo mosusu, mais tellement stade etonda, ezala na réussite totale. Ale bakomi kolobaki abeti yango na 46 ans, il fallait abeta yango ntango abimisaki premier album. Oh, mais abeti yango na moment ekoki abeta, abeti, abeti na moment ekoki, na moment esengi ke non, oui, asali basuccès, amoni ke oui, aconquérir, abeta stade de Martyr. Abeti na moment esengi, alongi. Soki ekomi ke na abeti yango na age ya 46 ans, Stade de France na stade de Martyr eza ndenge moko te. Stade de France eza soki combien de places assises, si soki eye na ozo na oloba. Mais stade de Martyr, c'est 80 000 places assises, mais Fally Ipupa fait de 120 000, plus que 80 000. Toi-même oyebi, tozala na Kisasa, moi j'étais au stade de Martyr, toza na VIP, mais tokangami na VIP, mais tokangami, vous comprenez, tokangama, tozalaka na VIP, mais tokangami boye, tokangami, mais toza na kati ya VIP, vous comprenez. C'est pour vous dire que concert eza la réussite totale. Gims aya abeta mpe stade de Martyr. Quand bozotia numéro 1, abeta stade de Martyr parce aza musicien congolais. Il est défi. Non, eza défi te. Moi je suis pas là pour nazala pour Fally. Défi bawario batie. Soki ezaki bawario bayebi ke Fally mpo babete nani, nani, Gims aya abeta stade, asala mpe plein lokola Fally, asala plein lokola bawera, asala plein lokola bajibe, asala plein lokola bakofi, ekosala mpe eloko mwa bien, vous comprenez. Aya abeta stade, abeta stade Martyr, tomonake wiki numéro 1 na ye, tova toko applaudir. Gims atia date ya koya kobeta stade Martyr, asala plein lokola Fally, asala plein lokola bavie na ye, ekozala mpe eloko moko bien. Parce que bolobi ozopesa numéro 1, toboyiki numéro 1 na ye te. Aza danger, azwi badisque platine, badisque, basingle d'or, badisque d'or et consort, bayo ba 28 kingani boye. On a dit ce qu'on veut pas, eza mpo na carrière na ye, eza mpo na vie na ye. Sikoyo alakisa biso ki numéro 1 na ye oyo bakulutu baza kotombola ye. Aye abeta Martyr parce balukaka batielaka Fally défi yake abeta Martyr mpo baconfirme ye. Abeta Martyr nien. Lelo tozokende, aokende kobeta na Masamba Débat, akobeta stade na Masamba Débat, tokomona mpe oyo ekosalama na Masamba Débat. Voilà, Gims aya mpe abeti na Kine, abeti mpe na Masamba Débat. Koko bozoluka bocompare Gims na Fally, bomanda sikoyo kocompare sikoyo na basale. Voilà, eza sikoyo défi yango wana ya bato oyo baza na posa ke oyo bazomoni ke Gims aza numéro 1. Gims, viens jouer au stade des Martyrs. Tu es Congolais, né ici au Congo Kinshasa, tu as évolué en Europe, plus précisément en France. Tu as débuté ta musique en France. Aujourd'hui, tu as pris beaucoup de trophées, je n'en dis qu'on veut pas. Tu es un artiste, un musicien excellent et je vous invite de venir se produire ici au Congo. au stade de Martyrs, fait le plein comme Fally Ipupa et remplir le stade de Martyrs comme de Werrason, de JB Mpiana, ça sera quelque chose de bien. Quant à moi, je vous mets en défi, venez jouer au stade de Martyrs, remplir le stade de Martyrs, fais plus de plus, plus même Fally Ipupa comme tu es numéro 1, fais plus que Fally. On doit être plus. Voilà, bon. Masamba Débat, tozonga na liso ya Masamba Débat. Masamba Débat, bawarriors bagangi trop. Fally aza moto ya liboso abeta Masamba Débat, même baBrazzaville bango mo babeta Masamba Débat te. Fabregas auto rappeler biso abike no Werrason abeta deya Masamba Débat wana avant Fally. Botika olobake Fally aza moto ya liboso akebeta Masamba Débat. So ye Fabrice atikali ne kaka mutu misike ekomi ezopesele su te. Akomi ni kaka mutu abanda soki oya kopesa bato baautocritique na ye to anda osala bacritique na ye. Non, misala milobela yo kolobela Wera te, mpo Wera asali oyo asali mpe Fally aloba yango bien ke non, Ventone Venkoi, Papa Chéri, baza bato oyo basali makambo ya danger na mboka oyo, basali makambo ya danger na musique. Bango mpe bavieux lelo mpe bareconnaître ke non, leki na bango mpe Fally Ipupa mwa osala mpe makambo ya danger. Il fallait alobela ataki makambo na ye moko, akomi olobela makambo ya Wera. So comprendre, c'est-à-dire Fabrice Fabregas, il fallait alobela carrière na ye ndenge ezokende na kochuter. Il fallait parler de lui, il fallait se faire vendre, avendre nani album na ye oyo abimisi ata na bar moko te ezobeta. Il fallait asala effort ya koluka ekota bato etu etu ndenge abinisa bato na bazikida, ndenge abinisa bato na yamado. Il fallait se concentrer, azala focus. Akomi koya nde kopesa bato, akomi koya kopesa bato baleçon. Carrière ezochuter ndeni aussi longtemps aza na baalbum nazobeta, ozokota mpe album na marché. Mais ozokota, il fallait faire la promotion pour son album. Il commence à parler de Werrason, il est devenu porte-parole de Wera. Où est-ce que Wera, il l'a envoyé pour dire, pour parler de lui? A parlé pour ça, pour sa carrière. Je ne disconviens pas. Je ne disconviens pas. Quand il parle que Wera fait Massamba Débat, c'était un festival. On a invité Werrason, c'était un festival. C'était pas une production de signer Werrason. C'était un festival. Oh, bah, ça, bango pas présent, ça sous. Ezalaki concert ya Wera ataki no producteur aobekisa ye, atieli ye cachet, aya ebeti ya ses produits na Masamba Débat. Non, c'était une festival. Mais Fally pour se produit na producteur aya abima betisa ye na Masamba Débat, c'est différent. Ah, il y a trop producteur abimi, hein. So, lelo ozobeta, azolobaki non, Werrason a fait des concerts de 300 dollars. Moi, j'étais à Maison Mère, on a joué concert à 300 dollars na nini à l'époque wana. Mais si c'est le cas, mais yo peut obeta ta concert à 100 dollars na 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 Congo, na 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 nini, plutôt na Pullman ton inter. Parler de toi, toi tu parles de Werrason. Oh, Werrason na sala, est-ce que na boy, oh, Werrason na sala qui a ignoré tout ce que Wera a fait ou tout ce que JB a fait ou tout ce que Kofi a fait? Nana ignoré yango? Personne ne l'a ignoré, personne ne l'a ignoré. Lui, toi, tu es là pour parler que Wera a fait le concert de moi, j'étais à la Maison Mère. Et on a joué concert de 300 dollars avec Werrason, le roi de la forêt. À l'époque là, oui, c'était à l'époque là. Aujourd'hui, à cette époque là, toi, tu as carrière solo. Qu'est-ce que toi tu as fait? Na carrière solo na yo. Qu'est-ce que tu as fait? Et tu as joué Stade de Martyrs, na succès osali. Joué to kanisa même pas kobeta Stade de Martyrs. Est-ce que tu as pensé jouer Massamba Débat? Tu n'as même pas idée de passer à jouer Massamba Débat. Est-ce que tu as pensé de jouer même Olympia? Tu n'as même pas pensé à jouer Olympia. Tu n'as même pas pensé jouer au Zénith de Paris. Tu n'as même pas pensé jouer na, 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 nini, comment on appelle ça, na, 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 na Bercy encore à Hôtel Arena. Tu n'as même pas pensé à ça. Et mais aujourd'hui, toi, tu commences à parler de ouais, parce que non, bah, non. Ozobake ba oh no, bato tu baofanda baosala baanalyse ba ana ana zoba. Omoni soki moto akomi kosila, ekomisaki bilobela, asimba mabe, afingo mabe, epesa ye bato bakoma kolobela ye. Il a parlé, abanda kobeta Fally masasi, abeti beti beti beti, asali na banzembo tititi, abeti beti Kofi masasi titi. Apres lelo kaka yo mo oleka so na TV, ondima Kofi wana, otindi ofinga o vie wana oyo oyo ya bade oye o bien ofingi fingi Kofi na banzembo, osalisali boye. Apres lelo okomi koloba ke oreconnaître Fally, oreconnaître Kofi. Kaka yo wana otire tire Fally masasi yo moko o attitude mupe ebenda nkoni, attitude mupe oleki oprésente baexcuse ya Fally. Fally amoni ke no, ah, otelema obanda kofinga na TV, yo moko oleki na TV oprésente baexcuse, apardonne yo take oza jeune frère na ye, ozala mpe ancien musicien na ye, oleka mpe na F Victime. Oh. Oui. Fabregas, ça va à la maison, mais il a passé par F Victime. Toi, tu ne le sais pas? Ah bon? Oh, Fabregas, avant qu'il y ait Maison Mère, il est passé par F Victime. Lui-même, il sait à robot histoire baboya babosa, parce que po ayemba nde na disque te. Ntango aya, eloko esalaki elongolisa ye ezalaka nzembo moko ya Fally ya, c'était la chanson de l'album, c'était l'album Droit Chemin. Eyaka nzembo moko boye, abanda kokoka yango koyemba yango bien te, c'est-à-dire Quand nde Fabregas ayemba bongo? Abande koyemba yango bien te. Ntango répétition soki esilaki, ye abimaka, asubeli soki miri, soki ya général moko, soki ya colonel moko boye. Nde bambila baye, soki bakangi ye, soto bakangi ye nde soki bakomisi sango pa Fally ke no prese bakangi petit oyo autaka Matete wana mpo asubi na nini oyo banini ti Fally. Siko soki agangelaka so mpe nini, asengi excuse bani mpo batika ye. Nde kolongwa mpe kobima wana mpe ndenge mpe kolongwa nde mobimba alongwa F Victime, atikala koyemba te. E ayemba te na disque, bayeba ye te, mais apassa par F Victime. Ndenge bato balobaka ke o Fally apassa par Wenge, oyo bakata ye na tese ya Wenge, ndenge elobamaka epa bato. Tomona te, toyoka ndenge Fally ye moko andima aya mpe Wenge. Yango te, ye moko mpe soki ofandi otuni mpe ye Fabregas, akoyebi soki non, soki aza conscient, akoyebi soki naleka mpe wana malgré nayemba te na disque. Voilà, comme Fally mpe ayaka tese, ndenge balobaka bakata ye, soi disant ndenge balobaka ayaka tese, bakata ye, esimba te, yango akenda Quartier Latin. On a disconvient pas, eza vie ya mutu, vie eza Nzambe. Nzambe akolokota oyo na mai ya kaluka, ndenge babengaki mai ya kaluka, mwana mwana Bandale ya mai ya makelele, babengaka ye de Bandala mai ya makelele, de mwana Faustin na Monique, de Fally Ipupa oyo aza lelo. Vie eza Nzambe, aza mystique. Dieu peut te prendre dans le néant, asali yo oyo ozala, oyo ozali. Qui pensait que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo peut être président de la République aujourd'hui? Qui? Personne. Qui pensait que Joseph Kabila peut diriger Congo pendant 18 ans? Personne. Toute autorité vient de Dieu. Même si les gens parlent de que Fally a Satana, et Fally a simba loin, Fally a sacrifié vie na ye pour la succès, les gens parlent de n'importe quoi. Toute autorité vient de Dieu. Étoile ya mutu eza étoile ya mutu. Minda babombaka yango te, étoile babombaka yango te. Okokɔta na ndako mwa molili, ata babiki babomba wana se soki moto akɔti na ndako molili, osanti kaka baetesele moko ozobima. C'est comme ça, vie ya mutu eza Nzambe, vie ya moto eza Nzambe. Lelo tozalaki bazakali mwamba ya ndako na biso, lelo kotokomi Zakali mwamba mpe motu mpe abeti mpe lisolo na yo na coin, esali mpe eloko moko ya bien. Vous comprenez? Vie eza na basurprise ebele mpe eza na baréalité ebele. Lelo toza tozwi encadrement auprès honorable Zakari Babaswe, encadré biso na monde ya journalisme. Lelo toza oyo tozali, bakeni Mpiana, bapacho Erefil, bapegi Tsasa, bajean-fils, basasal, basantel, babg Manda et tout consort. Lelo toza bato mpe lelo soki batali, ah wana c'est Zakari wana mpena, ah, bana Zakari. Vous comprenez? Lelo mpe tozosala fierté ya vie na ndenge ya bien, tozovendre nkombo ya vie na ndenge ya bien. Ata lelo les gens ignorent, ata mpe ta mosusu motu so akolobaki non, oui, voilà, c'est vrai ça, mais du moins toza bato eloko ya malamu balanda yango kaka, eloko ya bien balanda yango kaka. Lelo Fally mpo bazobeta na Masamba Débat, si c'est la toute première fois artiste musicien congolais, même ata bango moko barogaroga, badudu kupa, basini ata kobeta ata na stade Masamba Débat ya bango moko te. Vous comprenez? Basinia même pas. Mais le Fally Ipupa, vie ya succès, vie ya makambo na ye, aza na succès na ye, aza na musique na ye, bato balingi yango. Lelo disque na ye Formule 7, okende boye bibi, okende boye Mayday, ozonga boye nani, ozonga boye, ozonga boye. Vous comprenez? Omake mutu aza na succès, asala mosala na ye bien et voilà, il évolue. Voilà, bon, tokota bongo na makambo ya Bill Clinton oyo oza moko ya baattaché de presse na ye. Bill Clinton abimisi album Sur le terrain, No Stress, mais ezo évolue te vraiment, ezoyokana te. Toza clair, No Stress ezoyokana te, eza dira quoi? Omoni Bill Clinton, monseigneur Dangbe, oyo mpe azali moto oyo afungoli mpe 5e génération, faut qu'on se le dise. Ntango Bill Clinton embrassé carrière solo, ntango balongwe nanu bango na ba na bafrère na ye, bafrère Egola, ba JDT, bajaponais ba Kyoto, bamimish ba, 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 bas, bafossette mpe ya Sonam, balongwaki Maison Mère, basali Les Marquis. Les Marquis eye kopanzana. Bill Clinton aye. Asigné contrat na brasserie moko ya mboka na biso, toyebi biso tout Bra Congo. Asigné contrat et lelo abandi carrière na ye. Ntango asala carrière e, Ferre Gola, Fally Ipupa bazalaki na Quartier Latin, bazobeta nanu na baorchestre ya bato. Lelo Bill Clinton abimi, asali carrière na ye en succès mpe ya merveille. Ndenge balobaka, succès est éphémère. Lelo abimisi album No Stress. No Stress eza album oyo eza mpena oyo bato banda kozela. Bill Clinton, Fally azala ye, baligne na ye pene ezalaki baligne oyo mpena. Lelo disque wana ezali No Stress, ezokende yango pas mal, azovendre na ye na en ligne et tellement akoti monde ya makambo ya réseaux sociaux kala mingi mpena te. Et quand même mpena aluki kotia ngo na ligne na bavente ya na bavente ba iTunes, ba Spotify et tout consort. Et Spotify, et osenti ke no disque ezo ezotekama nango malembe malembe, moke moke na niveau na ye. No Stress eza nango pas mal. Oyebi ka baproducteur bakala su te na mboka, baproducteur bakala su te. Ekoma artiste yo moko ozo se produire yo moko, ozo se te produire yo moko et tout consort, voilà. Mais eza mpasi lelo komona mpena obimisi album yo moko, yo moko okende na promotion yo moko, osala bo yo moko, kaka yo moko, c'est-à-dire loboko moko pasi. Mais album No Stress, soki bato bayoki, bato mpe bayoki yango, bacomprendre ke non, Bill Clinton, c'est vraiment un génie. Ntango Fally Ipupa alobaka ke non, na génération na biso, na génération na nga, soki nga naza king na génération na nga, Bill Clinton mpe aza king. Ntango Bill Fally aloba bongo, moto alobela Fally te ke non, Fally abimi yuma, abimi toro mpo andimi Bill Clinton. Non, ayebi Bill e génie, ayebi musique, asabi Bill aza génie na génération na biso, vous comprenez? Bill oyo toyebaka, Bill ashow wana neti kaka 10 ans de pouvoir yango mpe ekei mpe esili mpe esili ya Bill mpe akei ne. Non, Bill azali, Bill aza nanu jeune, Bill aza nanu jeune, aza nanu na maki, aza na mosala na nzoto. Eza ke succès ezalaka lelo oza nango, lobi succès eke epai ya mutu mosusu, lobi succès mpe epo elongwe epai na yo mpe eke epai mutu mosusu. C'est normal, le succès est éphémère. Succès etikalaka libela libela te. Lelo bawera bayaki na basuccès. Lelo so oyebisi Wera abeta Stade Martyr, akotonisa yango te ndenge atonisaka à l'époque. Lelo so oyebisi JB abeta Stade Martyr, akotonisa yango te ndenge atonisaka à l'époque. Oza sûr na maloba nango? Mais je te dis, même ata bango moko, soki JB afandi awa, oui, Zakari Mwamba parle de vrai, il parle des choses vraies. Aujourd'hui même ita na tie ofele Stade Martyr, nga JB Mpiana na tie Stade Martyr ofele, nasala ta promotion pendant 3 mois, 4 mois to même une année mpo nabeta Stade Martyr, nakotondisa te nde natondisaka na 2000 ans, nakotondisa te nde natondisaka na 2001 to 2002. Même Wera, même JB, même Kofi. C'est pour vous dire que no musique, succès ezalaki éphémère. JB abimisi album ti comment? Balle de match. Balle de match. Aza félicité. Balle de match eyemba moko eumeli te, 1 million, so 1 million combien wana? Balle de match, balle de match eza na marché de disque. Album La Légende eza na marché de disque. Est ce que totambola na babar na Kisasi, ozoyoka yango? C'est pour vous dire que non, autre temps, autre mœurs. Temps oyo bavieux bazalaki, basalaki mpe ya bango succès. Lelo eza mpe temps bahéritier, eza temps baFally, eza temps baFerre, eza temps bagaz Fabulous, eza temps ya baInnoss'B, eza temps bagaz Mawete. C'est comme ça. Lelo bavieux bosali mpe ya bino, lelo mpe bofandi, bolembi. Lelo mpe baleki mpe bazwi relève oyo mpe bango mpe bakolemba, mosusu mpe bakoya, ainsi de suite. Vie eza bongo. Vie eza te ko nga nabandaki succès, fo nazalaka nango kaka, fo nakufa na succès. Non, balwambo bazalaki, bamadilu bazalaki, banani oyo bazalaki, mais lelo baza papa Rochereau, Tabu Ley bazalaki, babeti baOlympia ba 8 fois. Oui, bazalaki, ezalaki époque na bango. Mais lelo où sommes-nous? C'est pour vous dire que non, autre temps, autre mœurs. Lelo Fally Ipupa eza bata na bango, baosala mosala na bango ya bien, bazo œuvrer comme il se doit. Bill Clinton, voilà déjà production. Toza na tozokende Angola na mois de mai déjà. Tozokende Angola na mois de mai. Eza production signé Noko Jidoka Loyalu oyo baza bongo na ba confrère na biso journaliste Willy Ndeke, Willy Ndeke oyo baza bongo déjà bazopréparé mpona koaccueillir Bill Clinton oyo akobeta bongo balukapa, badundu, baojaenda, c'est-à-dire akokota mpena baprovince, akobetabeta baprovince. Après akoya kosukisa bongo na Luanda. Déjà na koaccompagner l'artiste oyo toza déjà, tokokende bongo na mois de mai déjà pour parler masolo tout déjà eza déjà en cours. Et kuna mpe baza koplanifier comment est-ce que bakoyamba l'artiste monsieur Bill Clinton. Et ndeti na Kamfufu, na Kamfufu na chez Bantu, baboss baza kuna, boss kuna Anise Bamwela, boss Anise Bamwela, baSteve Lufalanka, baambassadeur Vote Singa oyo baza kuna, bapapi Ndala, baJC Busisi. Ba Vincent Kikata oyo baza wana, bakozela l'artiste musicien Bill Clinton, oyo baza toujours wana mpena, bakozela ya bras ouvert. Basito Liyebo, ba Pasquale Akwala, bapapi Tusamba oyo baza wana, bato ya Dundu baza, babos Escarpa de Ponata baza, ba Julia Bafana Cosmétique, Chichi Chibola, Balwakapa, babos Kurakao, babos Kurakao Muchima, babos Papi Matalatala, babos Peri Kapalai, babos Mbongo Mbongo Diam, babos Rostin Kimbamba, ba Jovens Bilele, ba Jovens Bilele les managers, ba Augusto, ba Mido Congo, Midi Congo, na Kamfufu kuna, babos Anise mpe bamwela eyo baza kuna, bazozela bamakuta bisonsa, babos Makuta Bisonsa, bos Ventrier de Lukapa, Makuta Bisonsa, baza babos Gausi Kebe, babos Gausi Kebe na mwasi na ye, mwasi na ye, mare na biso, bos Gausi Kebe, oyo mpena bakoyamba et puis to oyo bakoyamba vraiment Bill Clinton kuna, artiste, babos Okito Panda Shala, bos Okito Panda Shala, vraiment na Lukapa wana, moto ya mbongo ebele, bos Okito Panda Shala. Baluba tu, bakasai tu baza kote kuna na Dundu, na Kamfufu, bango tu baozela vraiment Bill Clinton mpena mpona koyamba ye, vraiment apesa bango le meilleur na ye. Déjà moto adévierger Lukapa, faut qu'on se le dise, eza Bill Clinton moto adévierger Lukapa. Misi abeta concert à 50 $, mati 100 $, Bill Clinton à l'époque. Comprendre? Mais ti sikoyo succès esili te, aokende kuna, baozela ye mpo bakota concert. Faut comprendre, succès esili te. Bill Clinton aza na baœuvre lelo etikali. Lelo okoyoka Claudine Lonzoka na bar ekobeta, okoyoka babulangeti ekobeta, okoyoka ba sans papier, c'est-à-dire aza na baœuvre oyo lelo kobinisa lelo mpo oyebo na banini, c'est-à-dire baœuvre ezali. Ozo comprendre? C'est-à-dire bato baza ebele oyo bakoyamba kuna, oyo bato vraiment baza na oyo bakoyamba Bill Clinton kuna na kuna na nini, oyo bato ya Nzazi Sal Abel, Pasho, Pachao, baboss ba GG Mukwa, boss Shakodo Kindinga, Papi Kakabengele oyo baza mpe wana, boss Kiami Kikala oyo baza mpe wana, boss Dicap de Cap, Dicap de Caprio, na Lukapa kuna, boss Ventrier, boss Ventrier, Ventrier de Lukapa, Maketo Bisonsa, kuna na Lukapa baza vraiment ebele, baboss Bamba, boss Bamba, nakobosana te, boss Bamba, boss Okito Panda Shala, Este Golo Kiketa, babi Kifinuku ya Angola, balobi Panda Shala, Este Gol Kikata, balobi Kifinuku kuna ya Angola, Juma Gosto, boss live Gausi Kebe, très très fort. Baza vraiment ebele, bato tu bakoyamba mpena Bill Clinton kuna. Toza koya, bana tu ya Lukapa, bos'apprêter mpena koyamba Maclinton Tchengukudu Bende. Tokoya bongo vraiment au grand complet na les samouraï mpona kosepelisa bino. Boyoka lisusu baedendaka sa basimba ngo live, boyoka ba sans papier, boyoka babiloko ya sika oyo asali na No Stress, album No Stress. Bokoyoka vraiment e bamélodie ya kitoko, bokoyoka pene déjà ye azalaki na balignée, c'est-à-dire aza le musicien le plus copié du monde. Arafat aloba: "Moi, j'ai regardé Bill Clinton." C'est-à-dire eza aloba te ke non, moi j'ai regardé Kaluji, aloba te ke moi j'ai regardé Celeo, aloba te ke j'ai regardé qui, Jantamisine. Aloba: "Moi, j'ai regardé Bill Clinton." Mpo lelo azala oyo azalaki mpe ya son âme, mais quand même batikala kosala ata featuring na Bill Clinton te, mais quand même il a reconnu Bill Clinton. Bill Clinton aza musicien ya moke te, aza animateur oyo atia mpena bendele likolo, oyo mpena lelo mutu moko te akonkera ye. Depuis mpena ye alongola Kaluji, ekole ya kalujisme, lelo ekóma na orchestre tout faut na Bill Clinton na yo. Orchestre to omona boye, faut Bill Clinton azala, faut mutu moko abwaka mpena voix moko ya nini, faut Bill Clinton azala. Voyez, c'est mutu asali mpe nzela. Lelo baorchestre tout bakibila ezali, aza mutu oyo ya koignore te. Lelo Bill Clinton atie mpena bâton vraiment likolo e coup de chapeau na ye. Aokontinue kosala mosala na ye, aza na makila na mai, eza kaka akutana na moto ya solo, akutana na label moko ya bien, ndeti azwa baencadrement, bamanager ya bien, lokola neti Fally Ipupa aza na bamanager ya bien. Ozokopona omonake bazopusa ye parce que aza na entourage ya bien. Soki mpe lelo l'artiste Bill Clinton, bamanager ya bien oyo baza mpena wana, baentouré ye mpo bapusa Bill Clinton. C'est vraiment un artiste musicien oyo mpena kopesa le meilleur na ye. Preuve ana, l'album No Stress eza mpena na banzela. Eza ba lignée pene ya ba ya ya ba ya ba ya ba album urbaine comme ba Tokos et comme ba ba album émotion ya Papa Wemba et comme ba album ya bato mosusu pena ba album moko oyo eza ba hein? Comme ba dynastie. Comme ba dynastie. Dynastie, dynastie, oh, dynastie eza eza na ba ba, ba dynastie, oui, dynastie, mais naomoni ndenge pena premier volume ezwi pena te. Dommage, parce que nayebi te soki faire batravaille premier volume 1, nayebi te batravaille yango comment. Ok, asali ba, est-ce que t'as capté la nuance? Mais comme c'est et atteindre pena objectif te. Mais nayebi ke volume 2 ya dynastie oyo, vraiment Ferre Gola alia linu et apesa biso le meilleur na ye, comme aluki kocollaborer na baancien collègue na ye, baoyo mpe badésiste na projet yango, eza problème te. Alia kaka dan asala projet na ye ya dynastie, ekende bien et voilà. Et Bill Clinton, tozwa na Lukapa wana e bopréparé, toza mpena koya na Lukapa wana, tokokota bangola wana nyonso, tu baprovince mpena tokobeta. Vraiment, Trésor Nganga Mogroso, Trésor Nganga Mogroso, vraiment oyo azoya bongo kohonorer mwasi na ye e azokoma bongo, akokoma bongo le 12 awa, le 15 tozoke kobala madame Trésor Nganga Mogroso. Namoni Cardin Cagrave, le jeune millionnaire Cardin Cagrave, namoni bongo Rami Nganga. Voilà, petit, le petit Zach, toyebi ke ozo se décharge na okala mingi te, totikolo micro baka bamabanga. No, vraiment, tokomi na suka ya émission, tokomi na suka ya émission na biso. Une dernière question: omoni video oyo eza circule ya Cindy na mama Wiva? Et bon, voilà, voilà, ekomi mpena normal, ekomi nango officiel, ekomi nango mpena officiel. Motema na nga azolamba. Kasi ti alobi ke mwana mosala ya ya na ye, mwana mosala ya ya na ye ya makambo nyonso tu, mwana mosala ya mosala ya miziki na mwana mosala ya mosala mpe ya mbetu, e voilà. Mwana mosala ya ya na ye, bon, eya nango normal. Alobi clair ke motema na nga azolamba, yokomisa mwa mosasu ndele. Kasi ti motema na ye ti mwasi ya ya na ye ti semeki na ye, belle sœur na ye, voilà, belle sœur na ye. Boyoka mpasi, ata boyoka na bino mpasi. Moto ayoka nde mpe mpasi aza te. Est-ce ndenge mpena mare alia afandi wana mpena akoyoka mpasi? Alia ndenge afandi wana akoyoka mpasi? Mare akoyoka mpasi? Ata akoyoka mpasi ndeni mare alia mpena ndenge alia ana bapotentialité nyonso tout, une femme forte, une femme très intelligente, une femme exceptionnelle, akoyoka mpasi ya nini? Soki ekeno belle sœur, soki leki ya artiste ya mboka na biso, grand prêtre Quadra, asali na ye bavideo na belle sœur na ye oyo, le mal mabe eza te. Esala kutu, esala kutu alia ni chaud ni froid moko kutu ozwa idée te. Il fait sa vie, elle plutôt, elle fait sa vie, aza na bana na ye. Didi Stone aza wana, Delpure aza na Saint James aza na, voilà, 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 semeki na ye, semeki na semeki na ye. Bosoki yokomisaka mwa mosala mpo ani yo mpe? Te, kasi akamona mosala, bango bato balobaka akamona mosala, mais sikoyo tokomona mpena keno andehors ya mwana mosala eza mpe mosala mosusu, andehors yaki mwana mosala ya Quartier Latin ekomi mpe mosala mosusu. Voilà, merci beaucoup. Na bino nyonso tobopesa biso matoi. Merci na Noël Okito depuis London City, Noël Okito, Régine Kongolo, London City, napesi bino ba gros bisous. Pourquoi pas à Kati et Congo, ma petite sœur propre. Non, tikelo micro, hein. Pour na moni ya mutalibanga makasi. Topesaka bato oyo basoutenaka biso ti bato oyo mpe mwa basoutenaka biso financièrement, spirituellement, moralement, physiquement, na makambo ebele, faut quand même koremerciaka bango. Toza na biso na ya kopesa bango boye te, mais quand même soki oleki na mwa etando ya moke, faut koremercier bato oyo mpe basoutenaka biso, oyo mpe bakotia biso po bena. Nazo rappeler na bato nyonso tu oyo baza éparpillé à travers le monde e oyo balingaka Zakari Mwamba, oyo mpe balingaka nga te, oyo baza na mposa kosoutenir projet mabe ya congolais. E congolais, c'est mieux à soutenir eloko moko eza ya futilité, et c'est mieux akende abamba akota boîte, apaye 50 champagne, babenga ye prêtre. Mais soki moto ayeli ye projet ya kopesa ye projet oyo eza ke non, jeune a évolué, yango nayebaki banigérien base soutenaka entre bango. Nigérien mpena outa ye mpena asalisi but magasin awa, azwi ndeko na ye azoteka, azobombele mbongo na ye ya salaire, ekoki mpe mwa monta, afungolisi mpe ya ye, azwi mpe susu mosusu kaka, ainsi de suite. Mais biso congolais, rien. Yo Congolais ma batia na magasin baofute to obelela moto wana. Voilà, toleka na mabanga. Congolais yango là, c'est pour vous dire que nos Congolais, toluka soutenir. Vraiment, j'ai un projet, il y a magazine de l'information générale qui est Tumba Tumba News, au DG eza en téléchargement. Vraiment, je demande à bato nyonso tout oyo baza na mposa soutenir projet ya magazine wana et Tumba Tumba News et vraiment et n'hésitez pas à contacter moi au plus 243 89 64 65 217, plus 243 89 64 65 217. Vraiment, oza na caméra, oza na un petit rien, oza na posa no zwa ta loyer, zwa ta futa ta moi trois chaînes, futa ta moi deux chaînes et consort. Vraiment, kosala eloko moko ya bien, bosoutenir projet na ngai. Toza wana, oyo ngai nayebi, nayebi mosala mosusu te, nayebi mécanique te, nayebi kinini te, make nasomba na kimbambala, mais ata bougie so nayebi ke oyo soki osimbi boye, mais nayebi ya mosala na ngai te. Soki eza ebebi, omoni mécanicien oti oyawa mpo asala mwa hésitation eza na mutuka. Ngai mosala na ngai eza ya koinformer, koinformer mpe kodivertir bato na yango. Naosenga na bato nyonso motema malamu aza na mposa kosoutenir projet na ngai e na réaliser projet na ngai, ozala eloko moko ya bien. Et vraiment, merci na bato tout bosoutenir. D'abord merci na Gradi Masamuna oyo mpe aza toujours wana mpona kotia poids na projet yango, toujours aza wana kopesa mwa idée comment est-ce que projet kozala. Merci na Dorcas oyo baza wana koyamba bato. Merci beaucoup na Eva Tumbaka Lombo Mukulumpa wane match mokonzi Anvers. Vraiment, kulutu grand frère, soki ayoki ngai na pasi na 12h30 na 12h31, régissara facilement. Merci na mama Clotilde Bondo, plafond de reine, véritable maman sociale et oyo aza bongo na kati ya reine, mama Clotilde Bondo. Vraiment, merci pour na soutien. Merci na Nene Lidjafa, papa Kimia na reine, Nene Lidjafa, papa Kimia na reine. Merci na koko Jeffa de Britagne, Jeffa de Britagne. Merci beaucoup na Léon Mboma, mokonzi ya Autriche. Babi Léon Mboma, mokonzi ya Autriche, leki ya bato ya Élysée Mboma, Bijou Mboma, Boa Mboma. Vraiment, motema bato ya mama Nathalie, ma mama chérie, mama Nathalie na kati ya Autriche wana, le grand esprit Léon Mboma. Merci beaucoup na boss de boss, balobi PDG Pablo Kini Dispensante, le seul et l'unique déclarant aza moko na kati ya Lwanda, déclarant aza mibale te na Lwanda, aka moko, PDG Pablo Kini Dispensante. Vraiment, merci pour la soutien na yo. Merci na Fondé Pipi de Lyon, merci na sénateur ya Nzambe oyo bozwa toujours pembeni ya PDG Pablo Kini. Merci na bato nyonso tout mpena bosoutenir na Zakari Mwamba oyo natangi bakombo te. Vraiment, nayebi ke toza de cœur na bino. Merci na Dario Kimpanga, garçon Schengen, merci na René, Nene, René Mpaka, balobi Mpaka René, Paka René, mokonzi ya Roche Rion, mokonzi ya La Roche Chirion, Paka René Mbaki, mokonzi ya La Roche Chirion. Merci beaucoup. Balobi Dario Kimpanga, déjà libala ya mama Brinel dewa esalamaki kitoko. Vraiment, dewa sedi esalamaki vraiment kitoko, nazalaki wana. Bakozwa baimage vraiment intégralité na Tumba Tumba TV officiel. Vraiment, merci na bato tout. Merci vraiment, je vous aime tous et merci. Namoni les vrais vrais tout de Zakari Mwamba, les vrais vrais de Zakari Mwamba, les jeunes entrepreneurs, ingénieur Guilain Mukasa, futur candidat président de la République na 2021, aussi à s'enrôler déjà kuna, à s'enrôler déjà, à remplir devoir civique na ye et à ko s'enrôler. Vraiment, ingénieur Guilain Mukasa. Et merci na Monique Kasse, Momo Kassi, et la présidente de toutes les femmes kinoises, balobi soso ya mboka, Monique Kasse, balobi Pakwala, soso ya mboka, moninga bato mama Amida Kamere Chature. Vraiment, merci na soutien na yo. Merci na Grâce Djonga de Paris. Merci na JDT Muipata, motema bato ya Serge Mbo na 001, mama Judith Muipata. Vraiment, merci na soutien. Mama Juste Mavidila, la mama de Ergerel Diambu Kitoko. Balobi le 6 avril, oh, vraiment, désormais le 6 avril ekomi journée moko férié, chômé payé. Vraiment, merci na chef de l'État ndenge aluki ko conclure pena promesse na yo aprometaki bakimbangiste nyonso tout. Chaque le 6 avril ekomi bongo férié. Lelo bona tozalaki na férié, bato mpena misala esalami te. Et voilà, merci beaucoup na bana tu ya papa, bana papa SKK tu nyonso tu esika tu bozwami. Merci na grand frère propre Doré Godose, le vieux Doré Godose. Yo oyebi kulutu na ozela cadeau nango prometaki ngai, naza toujours en attente mpena mpona kozela projet na ngai. Merci na bino tout, portez-vous bien, ciao. Voilà, merci beaucoup. Merci na ba landi nyonso tu ya Congo Mokili ba bopesa biso mate. Merci na ba remarque na bino, merci na ba commentaire, na ko liker pe bo partager ba émission ya biso. Nga na bino tokutani mbala nsima soki Nzambe.